les amis de www.potonapoto ya la mine dont vous moussarons Kolo Balobi Adam Seluzolo, votre présentateur Balobi humble, toujours ndezala, toujours votre humble présentateur Adam Seluzolo, moi na suka nzambe, côté na bango bazanga nga po bazala nanga. Donc fallait bazala nanga po bazala bien, mais bon, dommage, non occupé bango po Balobi kombono kitoko wa peloba président Papi Kader, mais mamuna yonde, non c'est pas non te mamuna beo wa pi Adam Seluzolo, ya boyazalate. Garçon moro frais, garçon moro bien, garçon moro fraîche. Donc, besoin vraiment des ala toujours Adam Seluzolo moi na suka nzambe yeso abota matikelinga mabele et puis depuis nga la bota manzamba bota kali souté la mine de vomosaka na kolo yebi. C'est un réel plaisir pour moi lelo na venu mon quelque part na kati ya lemba. Donc bana moko ya lemba ya poto donc communauté bana lemba ya poto boyebi avenir mongo bona telemi a Rosibaz donc naza wana pona retenir bino information oyo pona retenir bino pe émission oyo balobi Adam Seluzolo la tambola ne mo boye pona moi ndenge zalaka moi culotte moi t-shirt ça se passe à Louis Vuitton d'ensemble Louis Vuitton ndezalaka mais ne olukela bino sko artiste na bino Oyo bolinga mingi balobi droit de réponse par rapport il y a émission mon salara dernièrement na merveille Rambo la bouche autorisée à grand mopa au Koffi Olomide à Lobara Makambo mais par rapport pe to kotika pe bongo te po ya lobaki mais droit de réponse ezalaki yango to yelelo na kati ya Rosibaz dans des alara pour que tous ba information o bino boye vérité na ba vérité mosusu ezaki caché derrière le mana parce que batu batali ba regretter batu mosusu batali ba kumisi des alara mais ya biso Adam Seluzolo des alara kana kotika bongote na kotika pe ignorance et continuité je reçois pour vous aujourd'hui pour la première fois dans cette émission na Adam Seluzolo moi na suka nzambe yaza mukonzi pe na part na ye votre artiste tobengaye talentueux bourrier de talent asala mambo belé boyebi afula pe ba leader belé lelo ba koma pe ba président il s'agit bien de l'artiste Papi le Prince notre Papi le Prince il est parmi nous fraîche fashion et puis balobia uti ko uta kalata komi il est parmi nous moi qui ni des akaka bozwaka caméra ils ont funda déjà ndenga zali ndenga telemi balobi potezo beta mikolo boye botu nanga pona uti côté kuna ba telemaka boye Papi le Prince bonjour. Ouais bonjour Adam Seluzolo tara journaliste à Boga et puis des abwe bat ba otala déjà ba CP parce que la banda oso ba vendre ba déjeuner à compte à 7h. Ouais na mode ka côté uti tondeni. Moi je batu batana ndako moi senga petan ozo yamba batu donc moi na batu pa robi m'appelle ba fongoli TV botan kuta na yo muta fongola net tango mona yo en tout cas jo aza Boga radio ozo ya mutu musupe na ke oyambie na TV tango bazo fungola kaka boy bana bakanti lokola extraterrestre abimi oyeba sera kazayi bokena kata classe ote mami watabima na tableau. Merci, voilà sa identité. Il s'agit bien de Papi le Prince. Je lui présente, il est le porte-parole. Donc il y a Bill Clinton et Makiton chez l'homme de Kulumbimbi, de Tsengo Kudi Beni de Fukushima, de stroboscopie. De l'homme des stroboscopies, il s'agit bien Papi le Prince, à Beta Petro, Tobeta moi parcours naie Wenge dans 4x4 maison mère et le lot Aza et pas il y a Makiton chez Bill Clinton. Avec par rapport à l'élément auto salaki n'aurait pas bien acheté qu'il faut pousser en avant, pousser en avant tous à peine yo ensemble yo poyo comme un mot lelo. Papi le Prince, le lot ils droit de réponse parce que micro oyo et ambaramutu tout par rapport il y a actualité. Olanda qui confrère na yo ndeko na yo massa na yo bon évité pardon massa ngate leki nanga pardon massa ngate leki nanga bana poto bo comprendre déjà ba méché zalia wa donc na ende to découvrir les solo ya lelo to yambaki massa na ote mes petits na yo alekaki alobaki ngape na loba par rapport ya makambo ndenge salama Papi le Prince comment bino boko sala élection il y a ba porte-parole il y a mboka oyo bino boto fula ba musicien mais bon ça li élection pour poni président na bino ya ba porte-parole biso presto yebité oyebisa biso na micro oyo élection ezalaki wapi bosala ki oka et nani abimaki président parce que yo to yebi yo déjà depuis Wenge to ye Wenge maison mère to ye ndeng na ndenge lelo pa Bill Clinton élection ezalaki wapi et nani abimaki président biso sala élection si je me trompe pas na ebara na ba 2000
2006 2005 2006 donc 2005 donc tout ça élection parce que mon tango moni ba ministère na biso esenga ki vraiment ba zonga bomoko parce que ba sanité comment ebele ba ko sala maisha park si je me rappelle si mais je trompe pas parce que yo posana pour na ko edenga na ba date période vraiment un temps passé quoi tant ba ministère ba sangani ba komi boye la fali que biso pe ba porte pas ba to défendre bango to sangana to ko sangana to sali ipamko eza union des porte-parole des artistes et musiciens congolais to salango ezaka awa na nini na lele koma savanana le poeza ya maman na biso nani chez maman Tété maman chez maman Tété donc ezaka wana donc tant to sali ni na biso to jijaki ezaki par rapport à l'élection ba jijaki président na biso c'était Roger Ngane et ti lelo aza président na biso Roger Ngane président na biso premier vice-président c'était Charlie Balaka deuxième vice-président Ezangai Papi le Prince secrétaire na biso ezali nani maso pa komane le journaliste Laurent Fabrice donc fondé na biso ezaki Mbonzo Centreville et puis ceux aussi porte-parole na biso ezaki Mosaka donc tout ça lango ezaka ba 2005 si je me trompe pas. Merci. Bala poto pour comprendre histoire oyo. Mingi pe boye baraté. Mais botala ke élément na roloba pe na micro yo Merveille Rambo alega ki pe na micro oyo. Alobi c'est lui qui est maintenant le président de tous les porte-parole il y a ba musicien. Botira na ba ajo. En tout cas moni moto zo tanga kombo to tangete parce que tant nazo peso année to salela élection azalaka na ndako zo tanga biso. Peut-être ce pendant tanga na ebité ce pas zaka na mboka to ebité. Manda ko tala biso na télévision azalati. Na histoire ton combat et bandit po biso to bana ma porter parce que papa lutumba ba beta musique ba luambo ba beta musique histoire porter parole sala na ngote bandi na wenge tant ba kabwani nde ki porter parole bandi e banda na ngona wenge ba ko sabino te bana mikili siko tant e bandi na wenge bato ba banda histoire o evande zaka biso wana ebike na minute wana na BCB jo moni Roger Ngane o moni Mosaka o moni masa na biso Blaise Élément wa ke na mikili wanza ke papa chéri aye o kota maison mais na poto mais masa na biso grécomen so on peut âge siko soto ye et pas na biso na maison mais ezaki Sankara de Kunta Papi le Prince ngayeyo tozalaki na ve na biso Rojani wa Bamerano honorable King Tequila zo comprendre au moins ba Gilles Massa zo comprendre ba Gilles Massa ba Charlie Balaka zo comprendre wana biso tozo bundana tangu kombe bandi moni lelo batso bazo ba makambo ba porte pepe sa bato ya mo bakanda parce que batu musu bazoka na makambo o ebele bakufa na makambo wenge ko kabona wenge boma batu biso zalaka so tozo kene mission il faut que ne dit pambile lando parce que soko mati pen kuna koto ba ye na va biso to na va komba na ndeba jeté o sala mission mozo lenga na libanda parce que bi ke tona robima bazo zelanga de libanda to bandi komba wera bango na jibe to bundi ba komba nzamba sali grâce lelo to a reconnaître bato basala kini par après to vient na biso d'oeuvre de musée ça ko longwa to bandi su komba ya d'oeuvre de musée bana we ranson wana siko be mission to esa na ipen na pigeon siko biso sa émission na sima na biso ndako Adolphe donc tant on a émission moni bino ya bien quartier général de Mobimba et ko zela bino ba ndo beta bino so on parle si to yo tal ici 20 ça boto ko kate chaque jour makof ya sina mabe 20 ya ko za ba zulu ya banda to ko kena ba émission et comme pena ba jefang au moins pena ba zulu ba bien ba machette tu comprends agent de bandaka et pas ko wana ko ba yibi mamba kuluna te mais ba machette ezaka déjà pas ko wana boye ba chaîne penda donc mona benake mpusana wa ba komba na biso to veka yango ça y penda o le kanuna veni mo boye bite ba bengso peut-être pas jo mo boye o mo sans fan zoka siège ya fan ya BCBG vandu no ebite tant bazo zwa o ka bo makambe bandi so zala mutu mususu ye na o ka lelo bébé mo wa mukie obotami sikoyo obanda otala biso na télévision de to banda histoire na biso ti lelo olegi na télévision olobi ke yoza président ya ba porte-parole na ebité par rapport ya quoi ou bien nomoni lelo Adam yo poser ba question na oyebi histoire oba na poto boyebi elo Papi le Prince alobi bato bakufa bato pe baoza ba victime batikala pe na ba cicatrice bazali ba bagaro yo biso tozala nanu c'est rona vraiment chiki mais mon boye tozola ndila ba mambo yo Papi le Prince obelo moza trop capital sikomoni orchestre ya soloba donc to akaka na guerrier moko bunda na série wana
masala biso zobosi oko fa belela petit nga zobosi ba petit ba lembi ka bakanti ba leboude blanc guerrier makasi wana yeto ebite so azaka na bandundu so peut-être azaka na mbandaka so peut-être azaka ni parce que colonel pe na ebite donc yo mo lukaka place ya zalaka mais siko question ezala ke no bosala ke élection donc ozo ignorer que bosala élection te bozo reconnaître kaka ti lelo Roger Ngandu azali porte président ba porte parole. Mais si Roger Ngandu lelo to ebi parce que muta longola ngote to tika osa sur réunion msusu te parce que na ba réunion msusu to sala mikolo ezali kaka réunion parce que oyebi tango température ya général Kanyama o abengse ba ministère ba ki makamba ofinga bo ne oyebi batu ba ke ba prise komaki il a fallu biso pe ba porter pas ba jija biso nde batu ya ko nini ba ya biso to ebi se ah wana batu ba jija ko ebi maire na biso pesa ki penini maire na biso machala mwana ba ite ndezana faut ba porter pas au moni ke ba fe na biso pe ba mo pa mo konzi ba lobaki yango yango mo muto a défendaka biso ezali kaka papa na biso nyoka longa habite za ba porter parole te puis biso mo pe to expliquer batu ke bien ba porter parole te batu oyo ba salelo kwana pourtant tozo yé ba guerre ya ba musique na ba na pote bozo tala banda ba porter parole ba zakate mama chala mwana to ba bandaka ba guerre ba ona mama na biso nani est-ce que tozalaka tozakate to mama chala mwana to ba bebanaki ba ona ba mon pa biso tozalaka ba fe na biso ba nyoka longa to ba bebanaka biso tozalaka. Mais si vous avez compris ça, biso peut-être ba comme que juger musana biso. Eza musala o biso lelo to yebike ya on a zolé sa famille, ya on a vivaka parce que moi je suis pas maçon, on a kende pété na sa nini. Na za vender ya nini te ba yebinga ka porter parole. Na rosimba jamais babilo mo na rom côté ba changer identité. Mais na bika venir dans les musala na on ne sait jamais. Des photos na monde ba ingba boma musala na photo télé. Mais là fa biso tout sangana ki. To sangana poto zo décision na o ba yebisa biso. Mais makambozo betelanga ke to ke osala élection. Pour na moi na mo Kieboy. Moni lelo bana mi ki le sala nga passe moni il faut remercier vraiment donc makambo parce que moi les net comment changer PG mon tout so vanda vimsi matama lo popota ngai ya tele net ayebo yambi epe abandi ko loba vimbit longa na ngali net yo longa na boteno ezalite tala ba agite vous comprenez omoni comme aye pena na télévision bandi ko loba bana poto bazotala na bike bazai na mwana mvoma bazotala ba katilo alo bazotala ba memi tonga bazotala ba cheve bem lo bobo na Paris zompa bazotala ba méthode mulenda ba dadi Kimberly zomba bazolanda émission bazokompata mutu azolo bazolo banini moni lelo makambo zo beta wana petit wana aza petit moko donc ti lelo na lobité nanu pe avant d'ici makamute parce que biso za na bana mususu ngaso na koma porter parole pour na lande gane papier le prince alobaka musu abi ngaso na koma bo na sanka de kunta mutu musu ali o tamu la peneska mo Roger Ngandu ko tu parles bien au moins na mo sako lobaka danger je comprends mona pena mutu ayebwe mais yo nanu ata obimisi mona te ba copier yo te oye makambo TV na sima iswa ba porter aux zalati oye no ga lelo obetama nina kama musique moyemba mo bani ko se proclamer ngai naza patron ba ya ba ozana ni mwana ofutela kanda kute ba beja ko pa na bino parce que mambolo bozo ba to ke pa ba siko mais ato na lemba ti lemba yesa awati aza voisin bar il pa na ba bar izana cheche. Après, bana miki otu bozotala tchétché après tchétché chez Victoire et pas la bango. Oh ngana zo ebisot avant na kata bar yawa siko na lemba so to ke la bango za bar et pas na bango za tana be pas na bango na be pas na yete so na ba yi mutu patron to ba pas na nga mais na zo et pas na bango je connais bien maman na ye tout solaka na ye bien ayebi ke ay papi en tout cas pesa ka leki no conseil mais leki to pesa conseil ya komi ko mima ya za danger zo comprendre donc ndo za bo so tamboli na poko ayiko lia fufu ndako soki patron ngo ya koleka musaka ebandi na nini musaka to ngandaku musaka azana bakar na ye sanka de kunta abeta ba vite ba mikili akena na mwasi na pota za parent français na minito boyebi bino nyoto ke sanka de kunta ba ona mama na biso muna bakabwana azwa mama na biso alini dia ba otine ku de États-Unis ntaka mwasa ke namba dakati mo États-Unis 17 jours akimité tala de grand niveau bazong na minito to voyager na bango to ke na bango Paris zo comprendre donc on mona ke az na yo na kati nga na beta voyager na uti Dubai na ye na ke Dubai na ke Hong Kong na ke indi Chine na ke nini Inde na ye na uzwa mwana nga semaine prochaine to voyager nga na tika mwana nga na Paris par cheveux bem le bobo nga na si ma Londres comment na passeport noté ah te moni linga vuma parce que nga na monaki yango nga na monaki Michel Bosso oui na monaki ça nga na l'accent ki zo comprendre ozo beta na mutu âge nga na comme na âge moko na ovanda boy na bitengu ya swinga na bite fona ke soins médicaux na Paris ozo beta mutu abongo yo okena tambanda kate. Alors bien l'équipe on a pas voyage, l'équipe on a pas bien matériel, on a 3/4 de l'X. Aya ke mission na moto azwa wewa. Moni bana miki bako sabino te bino ay botala moni ka mutu pa makambazo ba bokanti bo pese faveur.
azana zakana ni voiture ayaki mission a louer moto wewa zo comprendre zoka âge ya wewa ayewana na fa c'est bon ozana 3 voitures là ça atamoko ezati oyomona ba billet biso to futa yo ke na mikiliti ba billet nga na futa na mwasi na bana na zo kende bona ko somela combien de cas na Dubaï ata 60 c'est un des cas moins cher na Dubaï. Si ko bete na âge mais est-ce que ngana koya ana banda ko loba mambo car boy na boy so bato ami kilo so beta lisozo fante ba ba kabela bisoti ye mo patron ku mo pa mo kondeza na quelque soit ba bien nyo to azana ngo mais akuta na bato pe ba yida kai akoyi sa bato ante ngana za patron we rason grand prêtre na ba chete zo comprendre mais ba solisa kai ba jibe pe na ba prêtre ba Bill Clinton o mo ba faire ba fali ba tuzo mo na mina gete azane de na ba bien mais aya kaka kuta parce que musala ne yango wana obwaka mutu boy na boy donc yo siko bato ku ba pesa moi jean, appelle-moi $100, appelle-moi 200. Au banni ko baki yo za patron par rapport il y a quoi? Ndena nzo ngana ye ba patron ya nini? Abi a patron par rapport ye et puis eloko na lo bango lo baki on so tali na élément na alobi papa chéri ko futa ete azana lote we ranso na futa ete na lote ba leader na bino ba futa ete po ba lote mo pa mo konzi aleki bango mbale belé. Mon na ebiso adam sur mutu na lukuta mabete maximum de respect na ba président wa ba président o ba sala biso moninga leonde na zabo mama na ko ne Fatuma ba ebiti papa na ko ne akanga kudu maloki mais ta on attend na nzela mutu a fasonanga na nzela po ba baba na ta porte pas wera le on a longé pas wera et comment porte pas Bill Clinton si batanga ta grand frère na honorable Timothée Chimang batanga otala leki ya lobobo leki ya Kim rien ba ebi onte ta la porte parole bi ya Bill, t'as la porte-parole ya Wera, t'as la porte-parole JB. Faut te payer ça, ba respect. Vous comprenez? D'ailleurs, nous avons un bétali solo, il y a Venabiso. Nous avons expliqué Venabiso, il y a un bétali solo, ba porte-parole, ba longwa et pas naïe, ba déclare, ba neloroté. Charlie Balara, tous en la maison mère. Akenda Kunat, Tosuka, Massa Ngambonzo, Wazari Padolf. Akenda kuna tosuka wapi ba masa ba Texas Katadi ayebi bango ye ba komo na otango tuna yo ebi Texas Katadi ayebi Kef Kabamba ayebi ne bango te ayebi bango ti zo comprendre basuka wapi moi le to vantaka te ba situmbo basuka wapi zo balela nini zo comprendre to vantaka te ke ngai nde na zabo oh ba vena bango zo bozilo se retrouver na ngola pona ba stress zo comprendre donc moi mobala tiki makambo ezalo wangu tanga kana bitenga na osala droit il faut nazala le magistrat ou se retrouver au mo sala émission sina mabe zo comprendre ba agent me makion donc ya beta batuta vantaka kanisa batu ba yebite nga ba futa nga wera ko futa ngate wera c'est un patron. C'est un patron au monde. Alobi musicien au betara sous sujet à casino te alobi est-ce que koye ba yo muto ovana ba musicien est-ce que koye ba musicien mo komone W Mangembo alobi W Mangembo musicien mo bazaka wana komone W Mangembo abetara casino ti 4h du matin zo ata travail te tangu ya zolo ba makamwa ta zo finga batu zo comprendre est-ce que batu wana bakangisi mais tangu ba répondre bango patron na banga kila batu ba makala. Vous comprenez? Moi, je suis à 20 heures, je suis à 21 heures. Double phase de Wera. Il faut respect. Et puis, dans la scène, Nzambi, Mangembo, église à frère Patrice. Vous comprenez? Il faut beaucoup de respect. Il y a un solo, est-ce que le patron a une image? Si vous répondre, le patron a mis battu maman comme il y a un monde qui se retrouve à côté, qu'on a mis au monde de démonstration, on a 5 ans de compte. Il y a un Zoeb Sabino qui, au monde Atika, Babilo, on a ban ami qu'il, Bino Bozate, Batumo, distraction, tu as Rako Sabino, il faut le voir la vérité. Vous comprenez? Wera, patron. Aberjara Batu Belé, JB patron. Donc tous les leaders Bill Clinton patron t'as sali pas Bill. Vous comprenez? Donc on a falli les lots comprendre. Patron mon tala wera bana bimisa. Moi il faut tous en avoir respect. Est-ce que bana wera bimisa leader na bimisa bana bon? Comment wera ce qu'on fabrique? Ba wera fabrique ça wera. Ya bimisa ka moi na moko. Bana jana bana so bana wera nyo o Simba. Première orchestre depuis to bana ba série ya musique ya kala oyo ba lwambo ba tira ça ma wera salati. Ba bimisa batu plus de 3 t. Wera bimisa Ferre et Simbi, Bill Clinton et Simbi, JDT et Simbi, Fabregas et Simbi, Celeo et Simbi, Bakabose et Simbi, Lacoste et Simbi. Zomba bisoto Koko ba Robino ba Koko ba Robino ozomona démonstration. Bango ba bimisa kaka fali et Sili. Vous comprenez? Bourreau. Ah, bourreau. Bourreau, yo, rama bourreau.
totambola a toki na bar mu bacha ba nze maburo so yo kan totika ba bloko na kotanga ba buro na makambo te tota bato simba par rapport ya quoi que bato pena azwa vandi sape batu moni ke tala lowa moi lelo biso ba ibse e simba esa ngana bimsa ba Luxembourg bana miki bona Luxembourg kunati na bimsa Bill Clinton ngana bimsa papi le prince na ok ba voyage je comprends yo zo ba mama voyage raté ye voyage ni yebisa moni ko sa bango bino mo bana poto boza kuna mkoni bo mona na poto pa ko sa bino ke ngana yaka mikili rien a voyage raté ko kene mbanda ke za voyage te za déplacement eza kata mboka haute te mbanda ke za voyage te mbanda ke voyage te ba père na biso ba mbanda ke voyage te eza na kata Congo eza déplacement toza na déplacement toza na voyage ata mutake bangola o eza voyage te eza déplacement voyage faut bima pena au sentir pena ke monde biso ke na ndeke 4 saisons 8000 km na kata avion et kangama avion ba fungula te opona so mupepe kangama déjà dans des années entre la vie et la mort nzambe ka mutazoeba de tiobo 2 jours nous na Kinshasa déployé là je confirme ngamona na lobi ma na sentiment na yebi 2 jours déjà na kin dépôt azawa ngala confirmango passeport na ezali na moni oti Dubai alors tout ça batu WhatsApp ezali amiko to sur internet nyo to ezali ba Facebook ezaba to ba monaka biso ezaba mtena obeta lisolo ya kokosa o ngana voyage ka ba monda ta ote ngana voyage ka na kendaka ba mikili yezo beta lisolo ke ngai na za porte pa on voyage yesa voyage wapi et puis manga mo beta bilamba bana poto esa ba ma melambo esa mo tout manga bilamba elamba esa na poto pona minute na poto bazola tando yo latite ba lata boye mwene na beti actualité mikili za swagi taru na yo no ya mingo ozana selim swagi vous comprenez? Il y a la bateau, il faut te respecter. L'ouvre à 4 et des bapetouana, verse à $35, 2000 fois à faire pression dans la page 5. Oh, yo la tita, yo bitenga ina beti. Yo beta teni, yo ebiteni. Habib, alobi, zela, alobi, na tout n'a pas porté parole, nous sommes à micro, na ngai, ba adresse na bino. Ndé Dieu, papi le prince, adresse nous a. Kanga pena na lingaki toko, tokoma. Ngaza mwana lemba. Navan ana paka na uti ko longwa siko na comme na limete naza voisin ya général Oleko naza voisin ya Dabo Mole zo comprend ba voisin tan niveau ba voisin et puis nazo foutela na lupangu o ya ministre ya mine Kabwelulu naza wana na lupangu na ye o bandaka avant tant azwa akoma ministre ke novanda kuna na Gombe kota zo comprend donc parler na nga soko leki lupangu ya général Oleko lupangu ya Dabo Mole et pa na nga adresse nazo pesa normal botu na ye adresse ne wapi bo petwa na za na adresse ite mazoko sabino bana mikilote ngana za patron ngana za boy zo comprendre adresse ineza wa to profiter to tout na papi le prince yo mutu zarana bango baleki bayaya okoye ba adresse na nebe pa na bango sa awana le mana super le mokom na le mana bar wana bar ekangam na nini et pa na bango pa na yete pa na bango on a lingwala pa banane ya lingwala te wanko sio avant na awa et puis des années si 3 heures au bimo sugol te ke ba 5 heures ba client ba sa wana déjà bon ouais la toilette ngam na episode donc yo mon kolondako na ba client o ya bar bo la toilette oh bo la toilette mais ozana kati ya bar bozana toilette moko siko ajini obete la batu ozoya kobeta masolo moko ngana za patron na l'équipe bango yo leka biso to na ba foyer ngaza na bana mi balé batu bayebi bébé fatu na ben musheni zo comprendre na boko la mwasi na bana nde na vandi bwe mutu eze kaliki na bimi bwe foda zonga bwe folo ibalia malade ya mwana esana rien avoir mwana zani mwana mukia ebite yo ga muto luka yo ozana ni engagement na fina yo olia ka fufu ndako ma mnyotu mozo yake ngana leki tala omoni ba Roger Ngandu baza parmi batu oyo ba valoriser makambu omoni ba Roger Ngandu au sentir pendant que était musala o ba ko mona za musala mo ba voyou musala mo boye mais tango zo mona intellectuel o sala ngope nous zo mona pendant que stabilité ya vie lelo sankara de kunta batu babenga batu liboma l'autre suku compa domestique patron zo ba batu ko benga patron papi le prince patron pour na ko dia na temps ya refaire voyer ces batu donc na ko mi patron il faut y albert ka maso ba peut-être y fa albert na masoni te moni ba vient ngana ba patron ba kena et pas vendre en tout cas ngana ebité Adams bozo ça l'émission na mutu oyo azolo bazana 3 voitures au filmer à mon côté. Voilà la vérité, ngana yako sa na musala alobi kaza longo misato botomona abeton la lisolo mais papi le presse na mona ki passeport na moni bina ba visa ndenge zo kota ba entrer na ba sortir la risque moto akendaki ayaki na tali ba billet voyage na leli akenda na wana ngam na confirmer madame Suluzolo mo asuka nzamba confirmer pour na mona ki mais sikoyo par rapport ya ki patronage wana kaka ndenge mona ma alobi a patron na bino bozana ba adresse cité est-ce qu'on reconnaître oyo yo yebi ba porte-parole oyo zo reconnaître o yebi na Congo ba sa musala bango kitoko ah tant na zo biso Roger Ngandu ana bon marché na simandolo omoni Kandolo Roger Ngandu pas très
taka muta na 3 mois uta ba on poto foot po ba mbwa obiso ya ba mbwa pena ba foot afaza na passeport afaza na passeport ba foot les billets ba mbwa siko ba mbwa na ba liaka 6 mutu mo liaka 6 kilos par jour ya ngombe est-ce que aleki na batu na kolia zompane siko aberjaka bango zompane patron Roger ngana berger ba mbwa na ba mbwa bana miki ba mbwa auto beta lisolo to beta mbwa mo tala ka bo ana 6 mois mais tala mbwa ko maloko hippopotame ozozo aloko la sankara de kunta aza ana tonde na bandana na ibi adresse na ye ozi nani Mosaka azana kitambo na ibi adresse ni ozi mbonzo centre ville azana kauka a travailler siko na kabosi yepe to bandana ya za iba guerre na ba fena so ba dolphe bundi combat na ba mbonzo anozo mona centre ville deux fois te donc soka bimion ou sentir pena ketin combien exactement na mona mbonzo te nga na télé mpanzi boka mbonzo bete loko moboy na se rappeler loko moboy to sala émission moboy vena nga we ranso ba auto beta double zénith siko dimanche na ngota ba beti vendredi samedi dimanche na se retrouver nga na mbonzo na Kishinjo siko mbonzo na periko fento na beta siko bimisa bitala leader ba sile côté belazu ya bamba on se siko yo télé me s'inspirer mu ko siko na pesa Adolphe vena nga Adolphe na beti na bise d'ailleurs so mo leader comme baina eza adia tata lulu a rappeler nga ka so côté na kata zamba c'est to banda sa ote sambole zoma na ote na kata zamba na moni matite kanyi makofini misili na talaga misine ya matamu zo pas âge ouais bon ça na se rappeler zo pas vieux Michel zo pas âge donc guerrier zo comprendre donc so taliba Nzora zo mona Kishinjo aza awa nani na sitas na ba mu na sitas zo comprendre aza na adresse moni tant to zo beta masolo tala mona ba petit obaye pena lelo ba petit pena baye c'est la pardonner de ce que so reconnaître ba no baye pesika o yebi ke no ba petit so tali bena bo aza responsable musa na correct o yo ko reconnaître moi mi balé misato a ce moi mi balé ne petit na biso Piroger Piroger moi na mboka o mona ke Piroger pe na style na ye malgré style na ye à moi na mboka ozo comprendre mais ozo mona que c'est un petit respect ozo petit na nga oaze pas faire oyo garçon plaisir ozo comprendre a respectaka o ga doyen boy na ozo comprendre ozo nani te ba petit mso ba ben poli pardon baga ben poli baluka ba sena yemo una sala ku aluka na ba cha kombona mais nga vraiment dans na ndimite na ocha ba petit msuda on chate vraiment una cha kutu pomba artiste danger grand on peut toujours pembe na pomba boni moi mke Adams Luzolo vous avez toujours idéologie à Papi le Prince na mona ngo donc oaza mutakangi mama solo yeyo comprendre comme le roi frère na lo ba trop te comprendre na peme na Papi le Prince vous comprendre ngana minute ndeka Papi le Prince alobi nga minute na tika 30 000 francs bala malo sabula na manzele na parler 30 000 francs 30 000 francs congolais bala maralo sabula la soukiwana sentir pomba merci vraiment Pombo sali plaisir na bana poto JB Kumalu les pétroliers de Dallas venanga Estache je sais que les nationalistes balobi l'introducteur de Viviane Ostud en Europe vous appelez son mbote la mine d'Ovo ya mère Flosibel Rite Katondi Lubanza dio Irene Kid ya Makese Bambasio Kitoko Paris confirma balobi Gisèle Massala depuis Paris na pession mbote mama Fatou Bouka Demol mama wabota dame Suluzolo émission izo leke lengi moko wapi ba vérité oyo balobi ba propos tenus par Papi le Prince engage que lui ngana za journaliste tout ça l'émission émission boyokaki droit de réponse c'est pour tout le monde ndé aussi Papi le Prince nous Sankara de Kuta na rozape Roger Ngandu na roza Blanchard Mosaka na rozape batutu ba legara pas répondre balobi mamambo yo il faut que nous ndenge zala kaka Papi le Prince conseil ni no kopé ça pena ba pechu bazo ya rosa musala obino bo traça déjà nzela te omoni babi l'humilité précède la gloire dans les là le mot ka vraiment il faut baba linga no musala bazo sala soko lingi musala zo sala va venir nga mo Paulo ba izake lengi so yebi musala dans so lingi musala zo sala nde okoyeba li futi nango et puis il faut maximum de respect na ba doyen zo comprendre parce que obiso to veki biso to ndo biso dakutana mbiskad mo boso zo kende bosala boy pe tu ana ya repana ngave na comment il faut na beta babilo mo na pesi moi 3 maloba 4 maloba bakisaka na konta ko komba mais ateke ayaka na TV aye oyambiye azo babilo moko po bana miki bazotala po na ebite eloko nini donc atika babilo kwa na moni vitesse na vieux rien
vitesse d'arrière babi tout est vanité babi bien surtout à mokili et les kalango vous comprenez parole de Dieu etikala yo lo barango et puis nzamba est bien que toi bara chercher d'abord le royaume de cieux tout viendra après donc toi tika na biso babilo ko na tozolo baloba oazolo baloba na azane le logo te bana miki azana rien ngam na yebisi bino mukolo sori bolingo ya na kin bokom na kin bokete pa na bango mona ke aliaka fufu na ndaku azata na charge te abota te nini te ngana on se place ko il faut bando ya kozwa biso be missionner na bandaku bazio na ndaku na yo bazota la bana no yango wana ta ndengo vivaka boena boye oreke to saka na banzela po mutako saka kosaka batu ndo comprendre réalité ya moko na moko mais ba wana eza biloko moko donc c'est un petit là na comprendra côté la face na déjà mon face mo mutu moko boye auzana yo boye vie mais tango ko pesa mukongo e batango ba oto benga bana ba chauve-souris on la chauve-souris ngembo e bana te pali na mnoko sumba na mnoko to e bata mutu buta mo be moyi so baza bon OK na vie faut pesa la face so zo pesa facilité ils bien ti donc bana mikili boye ba ke awa to vivra danger to za na biso bien. Quand on a 100, 200, 300 euros pour de la rabisso, il y a une autre position. On a payé un poteau, vivre. Moi, je suis noté trafic d'influence. Et l'ambo au gang, il y a l'ambani à relata Guyan. Ma version a l'ouvre à $35. Ma réparation, on a fait la pression de 1000 francs. N'a pas vu 5. Après, Kenny ou Torola Tazana Mouté. Oh, il y a voyagé à leader. Leader, il y a voyagé. Oh, il y a voyagé à n'importe où. Mais maillot à Tessika Mogote. Il y a un voyage, il faut Mbandaka. Je comprends. Voyage, il y a Kenda. On fait de la page. Gouverneur est mort avant de dire. Au centre, pendant qu'on a un appel, c'est un botte. Tantan. Je comprends. Il y a un agiment Robert Masolo en tête. Tu as Masolo Moussou. Auto est pour évolution. On comprend. Mais Ming Zara, actualité Zara qui était Bill Clinton à Milito. Adam Tozo Sala. Tu as en pleine préparation. Il y a 10 ans, il y a fidélité à Bill Clinton, à sponsor on est pour Congo. Batala qui a c'est que tellement ça vraiment reconnaissant envers Bango pour Congo. Il y a un fêter, il va fêter les 29. Les 29, tu as vraiment donc juste tout ça la fête tu as et aux ana de la Gombe. Tout ça Ad de la Gombe puis Ad de la Gombe toqué Romeo Golf après tu as aussi les 30. Donc il t'a la histoire patience fidélité lelo lupangu cadeau lupangu. Ils allaient na ma sponsor te ba fêter les produits na bango ba peso lupangu te zara zo moi $5,000 zo moi $100,000 c'est bon mais open ba peso lupangu ba tchebilo ni tout siège makamtu au Bill Clinton eza wana to fêter yango nde eza bena actualité yango moninga na profiter parce que semaine prochaine na zo voyager de retour dans sa radio dimension na zongi po fêter wana il faut invitation to zala bo mona niveau vie evandaka zo comprendre eza te yo beta masolo mo boy voyage zo beta tu es bien rêvé aux amutandoto un jour nzamba osunga parce que biso ne to kende boto ebate to kende yo pen oya okenda na parce que ba kangi penzela te et puis ba pote za ngo savon te bo cheposi là zo comprendre donc to rocha limite te faut partir ça ba solo balikama mutu cha vigi ko cha pointe point ça pas nzambe donc on a rocha point na vie na été a koma mais a songe a revaka yango te akosa ici na zalaki non non zati za sina mabe na ebite soki na ko pesa numéro wa bato balinga vraiment ba contacter Papi les Princes bobengai na plus ya Willy Moucheni donc 00242 za préfixe na biso 242 za Willy Moucheni donc plus ya Willy Moucheni 998 64 76 88 donc 09 98 64 76 88 ce bobengi Papi les Princes bozwanga mo pena wana là na profiter une occasion na remercier vraiment ba partenaire nanga pour na minute on na za bo porte-parole mais na comme lisusu ko signer ba contrat na ba agence na Dubaï na signé 2 contrats. Na signé contrat na ndoyi na yo Adam's Business ya président Adamo on a sané ba navette papa kuna et puis na signé contrat na agence Winner ya président Kadi Mamukendi batu ba kenda Dubaï ba beza président biso ba congolais so na zongi penana na continent na Londres na boaki na mutu na Gautier mascotte yo c'est la ticket beba quand na Londres na moni masalanga ami de l'école Boris Luku sa chinois noir yem ta contrôler kuna na zongi ce qu'on a Bruxelles pas de Dodowich Nike Dodowich est-ce que ça rappelle to mela moi là quoi moi Nike na yona dans Dodowich na pesi bakadi mbavu ba mbote na zongi ce qu'on a Paris pour na remercier archevêque Bem le bobo chef spirituel la religion qui tendi na pesi ba mbote na petit frère propre na Paris au Kito Kalunda wana leki nanga vraiment na remercier sous une fois Meton Mulenda race de vainqueur na robo sanaité mbebo rose de rakota jambo na pesi sous bambote makasi na ngola et pas vu na biso chic bazola na comportement pourquoi pas na vu na biso grévi fouti la liebo matita zola mbwa bima emoko ato boko bwa mayo kaka na simandaka makwanza toi abimi liebo et bima bongo na pesi sous bambote vraiment na kabushkop Desi kabushkop pourquoi pas vraiment na général betuka ngama na yesiko na kisasa grand frère propre muta salake ngana longwa
Nalong la complexe avion oh yazo songer honorable Timothée Chimanga le petit Sarkozy wana yaya vient ngai donc ya wuli mouché na robo sanoté mère na biso to robo sanete 500 giga mama biyomba ce faculté de cette robo sané mabe na bossé na Los Angeles na moi mutu ngati Angelou Michael yebi ajango yango mati ka de masese wana zanga te yanga na yebisa bango omoni pasi ya Sodali Kili nakata feti ya ba généraux ezara merci na basali poso ya vandi ka mwa mke longa place na connait en respect donc azali osaka yango wala deuxième lycée scénario Sabino nzunga restaurant bakangela mo yibité mutu ana droit fungola beza pona madesu bendu na papona mais ingratité ba congolais muko balamba soso mutu alukakiri da même ko comme nduna bakoma osala lem bye. Merci Papi le Prince, vraiment c'est un plaisir pour moi, vraiment Yaro Yambaye. Balobi, à propos tenu par lui, donc lui c'est Papi le Prince, l'internationaliste, donc Ndez Alakaka, à Paloli, droit de réponse par rapport, il y a Merveille Rambo. Merveille Rambo, mon frère, mon ami, Nayamba qui on a micro au Lobaki, au CNP droit de réponse à Moutoutou, Papi le Prince à Leki, à Lobi, Merveille Rambo, porte-parole à Kofi Olomide. Les gars qui paient au lobby quand Papi le Prince par lobby donc oh il y a lobby engage que lui un journaliste na tchèque micro par loba pomba Hollandi Papi le Prince pour nayo il y a ensemble à te comprendre ngo batene na abou na baere rela na calme comprendre pour na outika prison mikolo na outi moi prison na gel Papi le Prince c'est un boss nga benga ke boss appelé comprendre na ba muta bimala mabe Papi le Prince nga mona luketi na parler outi prison na bosani me na bombi kaka na bombi na biso na prison mtabi misinga de mtabi misinga charisme vinga na kata Tunisie mwana mama Élysée aye mtabi misinga vena nga Papi le Prince pe ayako tikela nga moi Damas mabeka weekend côté te mais na regretter weekend ni whisky na bimi na kuta su na moi plaisir manzela boti na sepeli vraiment na vena nga Timothée Chimanga honorable na ti webi comme lifanto comment moi non ndeka gel oh na pese comme ndeka gel pe tana za kalikolo tambola kalikolo pesi mbote na ngana Timothée Chimanga honorable pourquoi pas charisme vinga na kata Tunisie moi na mama Élysée Sandra Bossiombo na kata Paris Mbobo Siomo bambote belé kaka yo yebi na suki na ngana te mabe zéro comprendre église que ndo sani ngana église et na une témoignette témoigner nini beta bien ko wa tuno na mission na ngobisa na beta na une témoigner pour par mois na ndako ta prison 6 fois 7 fois mais nzamba osanga ngolu par mois na mota prison 2 fois ya ngolu te ya ngolu na moko ta prison 2 fois mais na centaine d'églises on de ban merci lui c'est mon frère donc c'est un artiste comédien bambote no pa banane mbote na nga na charisme vinga na kata Tunisie Sandra Bossiombo na kata France azolanda ngai Mbobo Bossiombo na kata Paris Zo Bossiombo motema ya Arthur Mupepe papa na Raphaël Mupepe na pesi bambote vraiment bozolanda nga na minute na sœur na nga babi moi sa grand frère na nga Mbobo Bossiombo na kata Paris bazolanda ngai pourquoi pas honorable Timothée Chimanga honorable Timothée Chimanga Igor 2 minutes vient na nga moko donc merci vraiment salam José de Londres na suki na nga merci je vous promets na Royambaye vraiment tout ça là élément mobimba boseka gogo donc yango ezaka do to sekaka pour ça ba démonstration mo bomo na rabo bolanda tina betari mabe na kota studio pour na bimisa décalo revoir merci c'est fini pour aujourd'hui derrière la caméra Ezaki Yabino Ndeko checker de checker vraiment à Simbaki à Sirari vraiment checker zonga pena donc ba senti ba lui Vito et Betamia wa ça se passe comme ça na utimi kilinaye na kiti na tika kuna saison ndez alara to changer climat donc moi to betaka bo na pe kishasa to kabwana déjà kishasa kabwana moi na malili et kabwana ya omoni na eka na batango ndez alaka bala mikili ba bien
élément na bino yango premier élément ya mikili yango donc depuis na ye premier élément Papi le Prince déjà arrivé nga pas arrivé na otikela bino élément botala ndeza la kaka bana poto na linga bino mingi Adam Suluzolo mwana suka nzambe Yesu abota mi atikeli nga mabele et puis depuis wana Yesu abotama nga pe na botami nzamba abota asute asu na bana te donc moi suka nzambe yeyo Adam Suluzolo na pesi mbote na maman abota Adam Suluzolo belge Maman Fatou Bouka Demol na Montréal et puis na pesi Sandra de Jésus original Maman na Lucas motema ya Kofi Aina na Londres na pesi bino mbote na pesi sous Géraldine suis Kariana d'Afrique autrement dit Bombi Hiroshima na pesi bijou embi ozieble na kati ya Belgique wana na pesi lisusu Joël la fleur Maman na Jonathan Diatabao Caro Tiangangu na Hollande na pesi mbote mon ami Gabana na assistance na yo artiste na pesi mbote Papi Kader président na pesi mbote mbalebele balobi kombo na onde kitoko wapi me yonde makamu mabe wapi donc na ebite quoi ya boya zalate cheke na sisa na nga polo yo na boira na nga batute na pesi ka ba mbote hein tala assistance so na za na sima wa cheke bato ba yo tala ngai na assistance ndeza arara na sisa na nga ba yakini ya bino ya wana cheke panzanga na panzana Jibe Kumaluta le pétrolier de Dallas et c'est ce que les nationalistes et puis na pesi lisusu vraiment Rodin Tela depuis Paris na pesi mbote Ben Rodal na pesi mbote Bénédicte Bunzonzi na pesi mbote na Allemagne mais nanga biomba faculté de la sape mamo boboto wapi depuis kala to za no bien tilelo comme no pe kitoko na bwakio Monseigneur Dangwe Bill Clinton président mes respects na pesi mbote ya boesili na honte nasi sananga na ba couper nanga na ba Louis Vuitton donc na lobele lamba terre on a lobele lamba chèque check